Ouais, merci les amis de Poto Napoto, les amis de partout, donc de Botal Arabie sur la www.potonapoto.com. Il y a la mine donc vos journalistes du Saint-Esprit, donc Awatozali, na point de presse Oyo, le comédien et la presse. Donc comédien, se remercier presse, nandenge to outil ko lutter contre le Cameroun qui accusation il y a président artiste et comédien Sai Mafinga ndenge ba ko kosele makambo lelo point de presse Oyo Salama juste pour la remercier corps artistique et puis corps Moimbaya presse par rapport à l'événement Oyo. Avec vous, tu redécouvrir vraiment journal ndenge lekeli je suis avec Arda Turan, votre simple serviteur. Yende toko partager la binonde kaka mamango ko kendele. Donc bana poto, vous ne serez jamais déçus. Beaucoup impression il y a journaliste, beaucoup impression il y a presse et puis beaucoup appel mort. Il y a président Lombe Namo, il y a Yemokope, Fiston Mafinga Saïsaï qui est parmi nous donc avec l'une de Tokozalawana, Tokozalakabino pena ambiance et puis sentiment d'artiste, naba journaliste, naba caméraman, naba monteur, ndenge tout au sangani awa donc Arda Turan pour nabana poto. En tout cas, merci beaucoup naba fan nanga tu à poto na poto, je vous fais des gros bisous. Je sais que vous êtes branchés na poto balobi site Oyo ezo panza ba site Nyon sur Arda Turan, vraiment naza de cœur, na grand frère propre au Azana Katia France, Didier Nta, les grands producteurs à Bengana, Tongo Makasi pour Ayeba Suite, il y a Fiston Saïsaï, en tout cas Didier Nta, Olingara Penda, acteur non Katia Congo, de coup de chapeau vraiment, félicitations et belé. Donc Toza Awa, Tozo zo impression, il y a Batunion, son caractère confront dans l'autre Sabino, donc Tolingi Bino Mingaron, Tolingi pas Sabino, information au Ezana source. Information au biso torobé banda coûté mais sur place. J'espère que derrière moi vous voyez déjà il y a des comédiens, il y a les amis de la presse qui sont là pour présenter cette émission, pour faire ces points de presse et Toloba comment est-ce que Fiston Saïsaï Abimi innocent et je vous assure qu'il est innocent parce que avocat n'a lobby que Aza innocent donc biso toza eloko lobate l'état pas Monica Aza innocent biso toloba nini. Ouais, on continue toujours car l'homme de Marambongo Zalaka Sundiata. Ouais, na biki na fei na zabagwa batu pour na bana d'ailleurs aussi na batu. Gu okoza par rapport ya sentiment za nango. Nani na zo yo a journaliste melani. Na ba komanda. Na e bimana kocha Sundiata e mo wa lobi azwa na e biso en charge. Tout azo ya bozo bo komela ngam. Ouais denga so na fei na biki comme ça. Vraiment Sundiata un mot par rapport à la porte de yo sentiment ni ne soit animé na minute comment on ndeko na yo Fiston Mafinga ça c'est liban mais sentiment déjà yango yo sentiment déjà yango po na ebite so ba za 80 000 de personnes sont na ebite mais bazwa bagu ba koma bagu a tali on sombite mais na tambo na papier na poche jouna kutana moko na sombela yi selon gunayi alors et puis na remercier Nzambe loko sali pour biso justice na biso ya motuya ezaka Nzambe donc biso bato yo toyebi na biso problème ité totambolaka selon volonté Nzambe to kumisi Nzambe na loko sali et puis to remercier sous justice mboka na biso parce que même penza procédure tina suka to bimi balongi po eloko na loba ngo na debi ke biso toane mingi olobate justice Nzambe ko sala yango moni yango e salami donc Nzamba zo lokumu na remercier pe ba kidi sinyonso donc ba kidi sinyonso bo tika te bo continuer ka toujours kolobaka na ba kombo batu bo krelaka batu ba makambo ya ba kidis turoyo ba avocat ba nani ba juge ba nani eza ba bon turo dans bo samba na ba Ange Gabriel Angélie ceux qui banan tour ne bo samba na bango donc zulanga bagu ya batu natambola kana papier na poche mon jour na kutana mutu moko pesa iguni va libérer comme ça on mérite guna donc merci vraiment Tozana président Rock Bodo donc sentiment na elongine jazo seka donc nazo ko peut azo seka pona
c'est capona. Non mais mutuna on est déjà na yano nango je crois bato ba Holanda biso baza déjà na yano na mutuna wana. Donc tout ça na esengo c'est-à-dire bitumba oyo to bundaki oyo to kotaki nango po to monaki injustice to longi etumbango yango moni tout ça vraiment tout ça na esengo et voilà. Un mot là-bas na poto ba à travers poto na poto par rapport à l'événement où tu vois les caipina et sengo yo écoutanti ba presse na ba comédien. Excusez Adam, nanga na yebsa président Bodomo muke po ba na poto bazolando sikoyo même André Petronado sikoyo azolanda vraiment na poto ba bila mindovo alolingi adieba président Bodo tant lobby okaki pena sangoke sai azalaki akité. Sentiment na yo okaki okaka mbala moko ba bengaki sur place tozaki moko sur place ndenge nini se sentaki. Non nazaki sur place te tozali na musala mona président Elombe aonga na tikalaki pona sala montage nango eza travail mo basenga biso na ministère à budget. Alors tant on va prononcer kaka jugement que non est acquitté. Mbalamoko benginga ina kata makelele on a benginga mbalamoko ozoka makelele en tout cas président Elombe est-ce que ozoka makelele donc petit na biso ba quitter en tout cas est-ce que sotaki tonito e bandeni yo réaction de Zakini na minute en tout cas Zaki réaction il y a Esengo bon na okay ko sauter parce que moi j'étais sûr que moi na Zaki innocent ata tout ça la droite ata tout ça ba juge tes mains quand même to landa qui procès wana parce que c'était un procès public tout le monde a qui vraiment il n'y avait rien au quoi retenir petit na na makala donc Esengo na ngeza ko confirmer espoir au Tozaki non moi na biso aza innocent et voilà en tout cas j'étais très content bah bon na fungoli bouteille moi champagne za na ndaku na fungoli yango na melia mba moko et puis voilà étant éducateur à masse conseil ni européen na génération ya ba fille au bazokola bazosala même chose que au basali na sai non en tout cas conseil na européen ça surtout na ba parents hein au moni journée mondiale il y a femme. Il y a année où le thème est autonomisation de la femme. Il faudra qu'on rende banana bino bazala autonome. C'est-à-dire quoi? Il faut que ça la tout moi il faut tanga kelasi moi la moi ça tanga kelasi ceux qui m'a coquille au université exacté copé c'est aïe qu'on a ata métier ça la ta coupe couture à ça la ta babilo qu'on a ba jeune bazo ça là il y a esthétique de façon que azala autonome azala manzolin zonzote a bon livrer na nzela le rôle mboa que ne kolukela bino nyama na bokila pour na ko tendre ba piège en tout cas ba parents bo benda bana na bino matoyi puis biso en tant que éducateur to bendi bino matoyi parce que on est avec ngai bino la moi shida moko boye ça dit mon mbongo ba banda ki ba tester na sai soki ya sai simba ka soki to letsa ki misu et simbi lobby les aki sai lobby ko na ngaza ta mususu mususu et ko kuma pa musicien ko kuma pepa na bino ngai ko to ba meka ngazo ba meki donc na ba parents na ba noko na ba instigateur boko samba et puis boko ba ko kate la bino à prison donc ba parents c'est vrai Mboka Nabiso, l'État Nabiso, le gouvernement Nabiso depuis 2006 a accentué un peu, a tué un peu moi nini, a tué accent mingi na makamutali violence basée sur le sexe, violence sur la femme. Alors, bon lukate, bon profiter na yango comme le rôle fond de commerce, moko boye, bon tendre ba piège. En tout cas, biso tout ça ba éducateur et le roi ko lekate to ko continuer ko dénoncer ba biloko na po et zongate voilà. Merci beaucoup président Bodo, merci beaucoup na batenir to balandi osikoyo vraiment merci na bala poto balobi Dieu donné Barnabas vient na moko ya motema brasa ba biso il le poto na kine telemi boye eza pona yo vraiment merci beaucoup to za na story ya mbaso président na biso papa na biso bo moni bino moko donc biso to bimi pena mikuse papa mso muyombe gauche na passé micro na ndeko na ngai moko tozana awa sikoyo balobi leader sur place. Merci bana poto na poto 3W donc poto.com je reçois pour vous le président Muyombe Gauche Mutu Oya Simbi Théâtre Congolaise na maboko donc AEP na sentiment wana tango ayoki ke Fisto Mafinga di sai azali banda sentiment wana président Muyombe Gauche ezali ndeni papa
tozana esengo makasi so au monde totiki bandako totiki misala tokiti na terawa c'est dire esengo ezali sentiment ezali parce que ndambe asali akokisi porte la biso le problème tozana ngo biso akomede mawa to komi nango e komi ka likamuke ba komede basalibo ba komede komi kaka ba komede pona nini bato ebele bazosala makambo ndenge na ndenge ezokomplaire te lokola biso bato bateatre batika biso to vivre tozolela epala bango likambo nini problème ekoko ya bopesa moto invitation aye asambi soki se na ndako kaka mbala moko makala mbala moko botia moto esika mabe malgré ta likambo ngo eza ndenge nini parce que moto asala kombo ayebani eza mutu faut le temps intervenir bakoyoka likambo te mbala moko batie mutu ya makala mais sikoyo sengo tozala yango lelo ndeko na biso abimi po azongela mosala na ye oyo eza do nzambe apesa biso tosala mosala na biso oyo nzambe aponela biso na mokili oyo alors vraiment naza esengo makasi mpo na bafamille wana oyo basalaki baakisation bafausse accusation wana okoloba na bango nini bon moyenga na konda bango eza te parce que l'état mutu ayebi ebandaki ndenge nini esuki ndenge nini biso na ciel surtout nga susi na nga mwana mère sai abima kaka wana de susi na nga o wana en tout cas na ko bouger kuna te po na yebite makambo ebanye ndenge te so ndenge message no pona bana poto ba otalo na minute o oui bana poto eloko moko na koyebisa bana poto bino bana poto bolinga te bozali bandeko na biso bokenda kokenda mais suka boyokuta biso awa eloko mabe entre biso ba musicien o biso ba comédien o ba artiste eloko mabe eza nango te toza bana tata moko mama moko même lelo ndenge bazana soki lelo ka mutu apoto congolais ye awa ko mukonza mboka biso botosani totinga mekaka alo temps totinga maye kaka totinga mapoto lukaka nini eloko akolia un point tout tozana mabe moko te tofingana no bana poto te bana poto pa fingana no ba comédie te to sepela bango mingi soki babengi muyombe gos na yo lengi na yo kalibanga tokubwaka na biso kaka alors toza bien na bana poto ngai muyembe gauche kala mingi te nakita pe na poto na mekosola pe na baikiri bana mère bato tolingaka mingi bana poto apesa ngo mbote nazali les responsables numéro 1 ya théâtre congolais mais naza patron ya théâtre congolais s'il te plaît naza patron ya théâtre te mais naza les responsables numéro 1 du théâtre congolais. C'est ça. Merci président. Merci Ndeko. Président, on a posé une question na boy que bana poto bakangena kanda balobi Julien appelle moi sur suma mapango lokola ena kishasa zate kala mingi te anga Arda Touré nazo kuma mama lupango ngaka boye. Donc président. Oui maman. Est-ce que bana oyo bazokola lelo conseil nini yo ko pesa bango lelo ekole libino lobi pe ko ko la pe ba député lobi ko ko la pe batu mususu conseil nini yo ko pesa na oyo pe bana kata groupe na yo pe ba koki ko ko la likambo wana nini yo ko koloba bon omoni mona moi ce qui abotami mona moi si c'est konza nani ba parents na ye mentalité yo ba akoli yango pe ko kenda ene kaka tina liwana ye ba mususu jamais akokende ko créer likambo te ata ba pese mbongo eloko wana kolinga ko kendo sambo sanzoto na yete bentango sala ndenge wana sor na yepe ekoyela ye yo kati batu nyonso basala biloko wana o tekana kosela mutu likambo boy yebi suka na mwa suka ka wapi mena likambo pese totali malamu papa bane belé o bazda ba koti na théâtre lelo ba bengaka o papa ba bengaka o président likambo boy to yango epa na to yango ka epa jeune garçon quoi fiston sai pona nini ekoko ela kai bon yango tozolo bat ekweli ye parce que ekweli ye biso nyonso toza bat libanga ezundeke yo tsaku kosekate Ozo continuer na président Freddy balobi maman Balio Sombo oya sota ki bomoni ba image ngana koloba ko tuté la mine ndo vazala ki wana balobi impec pas zala ki beauté image balobi oya zala kana biso mingi Djibra pe derrière la caméra était là ba mona ki pena maman Balio Sombo ndenge yo balukaki mais est-ce que modèle wana bana indeni oh mais oui talaka vraiment soko wana lingola kola kisaka grand frère na baleki naye
so baleki bazotosa alors yo peut net biso pour na un problème à petit ngate oyo moko monaka après vané que tous les featuring to sala kana ça ça yeningi ça ça mais nous bimai que ça banga mikolo te ça sala boité ça mais modèle o biso to moto remarqué ba grand nyo sur théâtre ba sepel na likambo ce qui ba rimer on est qui na ngo fo ndeni bino bo sepel tina ba niveau wana oso est-ce que c'est ba la qui ça même na image côté Fiston zo finga mukolo non wana biso côté na biso ba comédien to ça na problème wana même mon attend to saka moninga moto to souhaiter te ta baninga na biso batika ki biso ba laki bo monaka organisation ni to sala kana yango donc moko kuta ko ka biso azati donc to ça bien organisé président biso Masumu secrétaire général biso Lombe mani ngala za ka chef te to ça ba doyen wana to ça wana pona ko tala ba petit oyo ngati côté ngala côté discipline donc nani Fiston asi afinga ya le kana télévision jamais donc aza petit oyo azalaka tango aza nango aliaka na bamikolo emonani eyokani mpo biso nyonso nde tovandi mpenza soki Fiston azalaki mabe nde toya te soki Fiston vraiment asangisi biso nyonso na esika mpe tozalaki toujours derrière ye mpona kosoutenir kolandela dossier en tout cas esengo eza ya mingi Adam Siluzolo mpenza ata yo moko papa na ngai kota ata na champ otuna papa question. Ouais, les amis de Poto na Poto, j'étais présent tango vieux Freddy Mbalio Sombazo sauté, vieux Freddy à lobby, mais je n'arrive pas azo kanga sentiment moi j'étais là présent. Bana Poto pena o bazalaki peut-être convaincu que Fiston Mafinga asalaki likamwana message no penda o yoko iko yebisa bango zani. Message na ko yebisa bana Poto bande ko nga ba frère, ba petit frère na ngai, ba grand frère, ba master na ko yebisa bino ke vérité et yaka malembe donc loko donc bino moment ni vérité que ba kosela ki parce que dossier ya ça pour côté ya viol les alaki vite yango ba quitter petit na biso tozana esengo na beti ba shit monaki Asi Luzolo merci ngo ba naiko benga vie botika te tala boye petit na nga de Londres bon naiko benga na sepela ki donc ndenge bozalaki na biso ba tous pepele ya mbetolo a Molisha ko na Londres Silvio Weti donc ezake sengo donc bino to naiko lela bomoni victoire na bino donc tozana esengo petit afinga ane batute aza bien éduqué d'ailleurs bomoni na mwasi na ina bana uta ko bala ngape na uti ko bala toza ba responsable donc tolingi kutu wa makambo wana te donc mais loko na kopesa conseil na ba maman ba osala calcul wana ketanga moni ya frère ile musamona ka mwa lipa na tongo po ba ndotinda bana na epo ba ya ko toucher ngai obeso ko ndenge nini garavu donc bomoni ndenge muninga yo kisoni kuna kweisami wakanisa ki justice na biso epola nzoka justice etona na bato mayele ya bwanya balandeli tina mozindo dossier bimi vite o bakotela ki bango mais biso tozi elonga epa na biso do bana Poto elongo mo c'est que ça maman moké ba fait baseka. Oh non, c'est que ça va, on dit, c'est quoi ça y a Freddy? C'est ma côté un peu ma solo. Moi, est-ce que c'est un solo pour question on a payé les chapeaux qui n'ont pas mis, c'est un peu ma côté qui va soutenir bino ba comédien, ba daki derrière bino entre autres to tangi lokola vena biso Rambo Kofi Olomide a soutenir qui sai JB puis n'a pas soutenir qui est Ranson ba Fali Poupa. Est-ce que vous confirmez biso que ba musicien na ba soutenir bino pendant parcours à sai union son ninga zaki na kati ya prison? Mais oui, on a voyé bisayo que zaka pona lobate pona flatter mutute hein bango surtout wana o bena na dia na parler na azala rati donc na dia na ngati mais toza ba ninga ba collègue na biso na web sabino jibe mpiana za muto atika biso te jibe mpiana nga ngam na oloba na bino jibe mpiana atika biso te Werason soka zu moi contre tati na rabatu na atika biso te Rambo wana kutu pire petit na pe na ya kati donc quand on a jalousie na mariage na prévenir que na grand hôtel bon mon aki Rambo ayeko beta 0 francs donc il y a beta libiso pour petit na biso sali mariage donc c'est ça bazana yé mosusu nani Werason Jibem Piana nani suso bana ko soutenir biso nani kombe kimia wa Félix Waze quoi ta mosusu bobosani yé pas soutenaki ready ami sili susu na ba oyo mosusu ba lo fombo manda c'est les qui binda pas c'est tout c'est les qui binda kuto yekoto donc etisu kalobi to petaki basiti ozalaki na sele to yambani to bosani ke to sudo yambanaki mais to bandeli ko yambana lisusu di omoni ke batu wana omoni ke ndenge esopi bango mikolo to zana sizemba biloko landa lokolo apaka omoni lokolo apaka lokolo ampaka omoni lokolo ampaka lokolo. Merci.
merci à Freddy. On continue cet élément vraiment. Namoni na musika kuna Papa Kwedi. Papa Kwedi, azo seka la musika, sentiment na ye. Nazo comprendre. Bonjour Papa Kwedi. Bonjour Papa. O seka makasi boyedi non. Non, c'est parce que tout c'est la jeune, namoni c'est nous sommes content d'être dans tout le monde petit dans Mbali au Sombo. Auto ça moi séquence mo le Kolampaka. Na la oseka. Et puis koseka comme ça ali plaisir oyo justice c'est ça. Au moins justice na biso la gisi ke ezalaka. Hein? Donc ils ont parti sur sa sécurité. Mboka pe ko sepela parce que motaye bana bakanga ki et la gisi ke justice ezalaka. Bakangi mais ba prouver que mutango ayebana azaki correct akoyina likamte donc c'est normal donc justice on dit que ba sepeli bato kanisa ki sai ba kangai mais alaki que azana ye innocent le la justice la innocence na ye to sepeli nango et alors que biso artiste ou artiste toute tendance confondue ou réunis il faut ba que justice c'est alaka cause la vérité des athées au commune la doyen vous êtes intouchable donc donc moto soko yebana uzana respect makamuna osala ba jeune oyo bana tendance à osala makamuna na conseil ba ngoba ko na terrain on a déjà terrain mabe pour justice ces amis et là ici qu'ils ala bakangi biso tout à côté là to apprécier justice na biso na CPD pour justice et là ici que ils allaient juste voilà conseil na plaisir dans la moi. Merci beaucoup président. OK, de rien papa. Balobi maman bana maman de la presse maman linga azana biso awa maman linga mbote nanu mbote penza poto moni ozotoka to ebite soki ko sepelango oya lobby e continue ti lelo nazotoka pamba te esengo pe esengo ko pe ko baluka mama na kolela lisusu te pona lobaka nzamba loba ete bakoselo likambo me bakutona ngote na lobaka mbala liboso ngana za kotaela nzambe na transmettre message yalo makambo ya sai pas na yo Yesu yonde moto okolakisa to sai salaki makambo na to salaite menzambe yo mokolo baito eboma na sam ya libanga ekomona na poisa emona ni poisa mwana elonga nae pe mwana elonga ngo na ye na mois de mars parce que biso tu ba mama tolelaki to bandai kolobaki mwana ebi elokute nzambe to bandai kolela ke mwana ebi elokute ngai na bandai ka kolalisa libumu na ngana mabeleke Seigneur yondo kozala na makambo wana sasa yondo kokata yango no monike esengo na nga mama soki motune ya lituna. Merci beaucoup à Dédé Tanzi viens à biso ya poto na poto Dédé Tanzi balobi bandela ngombala misa tu Dédé Tanzi libange vanda mama alinga lelo to kokuta yo na point de presse oyo otiki misala na yo otiki bana na ona ndako otiki ba engagement na yo oye et pas Fiston Sai et loko na ko tuna Fiston Sai po na yo na motema na yo azanani. Ah merci maman na motuno tuninga bana bazali na lobaka lisolo muke yango na mona zo pesa mbote na ngana no tout d'abord avant na loba kamu histoire muke et pas JC Kandolo JC Kandolo o mataki lobi avion souci na yoka résultat ça mais abimi omoni mona wana jour mon papa Dudu abengi yaka mama linga kufi ça matina motuka sai ye wana za kokota veina biso ba soso ko boma ayebwa kuti vie Dudu libanda bongo mama zapi vie mama penza kufa bwe kwani toki hôpital te habite kota na ndako bembe mama na ndako sasa akutanga na ndako akutinga na vanda bien vie Dudu pono salinga boy yango no moni mwana wana kotanga na motema nanga mwana wana ata moni ngani akokabela ngambongo akomatanga na motuka akobenga nga Cyprien parce que kombo Cyprien mutabenga nga kaka ye moto muso ayebite parce que tout le monde boyebika ke mama linga yango no moni mama naza ko remercier omone sengwele kinga na moyena lobeate bakonzi na biso tout d'abord ya liboso bakonzi na biso ba sambisa ki sai pena l'état na biso en tout cas l'état na biso pende ezali en tout cas na remercier bino pena remercier monde entier ezaba mama ezaba na mike ezaba leki ezaba na mbali ba papa ba nyonso banda kolela pona sai en tout cas na remercier bino surtout Angola pena bana Angola na banda kolala te bana poto na internet en tout cas vraiment
Mama Linga, na lolenge likambo ekendeli na ndenge saisa ya longi la dede tandi azana poto ayoka kiango la di ba forme pe ayoka kiango ndenge saisa a longi lisolo kasi yo penza mama Alinga est-ce que ozana motema ya kolimbisa DJ Excel to mwana mwasi wana na eloko asali nde mwana oyo zo benga mwana na ngai saisa omoni baloba na mokili bazongisa mabe na mabete po na ngai mama na limbisi bango kana Yesu na bango eloko te parce que mwana yebaki eloko te ngai na banda eka kobelela Nzambe po mwana yebelo te soki na tiki misala nyonso ndenge olobaki na tiki ba engagement nanga en tout cas mwana nyonso a théâtre ata bo bazana poto ata bali pati bango tu bayebi ata ba mabele to ba bomengo bango tu bayebi ata ba majo zolozolo ata ba Claude Nzunzu pe bayebi bango nyonso bayebi ba nyonso bayebi nga ba melu batata apasa bayebi kenga nazana motema mawa nazela moko. Et bon pour la nini mama Alinga baye misusu bazo loba na sai apporter plainte parce qu'il y a raison. Est-ce qu'il y a soutenir à vie wana to yo ko pesa conseil ni pour le Cambo? Pour nga naza mama il faut to limbisa. To limbisa kaka. Merci beaucoup mama Alinga soki mot de la fin ezali ko koloba. Likambo nangeza kaka. Merci. Pour na bike bolinga biso. Micho yo juste de Giscard, Micho yo penda yo senga ki Micho yo la mine ndovo, olobaki Micho aleka. Micho. Mbote nanu. Mbote la mine ndovo pe mbote na yo la mine ndovo. Futara bon mais bislo ko futa bisote. Teka no biso. Les grands boss. Les grands boss a été long na yo na ngai. En vivre ba to comment balar ba grand poète na. Tshela ngapela. Na bi ko tshama la nsima na bango. Tolinto ye balelo to yoko kuta o Micho awa penza oye na likambo etali sai po mutu nyonso ayebi biso toza apo na likambo etali sai impression na yo eza nini par rapport ya dossier oyo uti oleka ya biso na likambo monene likama oyo monene olinga ko elande ko la biso sai ndeko la biso na kati ya misala bosa. Merci donc elingo ko a été ko ya déjà donc omoni ya liboso na remercier na Nzambe po Nzambe ne gampote. Donc son Nzambe te ndele to sanga subuti. Nzambe mo ga ebinde asala biso. Biso to ba artiste et comédien, to lamuka na biso ka boto e ba te Nzambe asala biso ba comédien. To sabe be fort to ebana. Na ko ebana to luka to eba botika biso to na iloko te. To za na rien, to luka to na ba komo ebemi munene melare ya mukie. So to ba to ba olingela biso ba boule to regete. So to tika so tete ngo. So pe to tika bane ba sepesa bato bazati. Donc toi les sengo nzamba sende comme ça bimi nzamba sala kaka mais alimbisaka banguna ba obabulisa biso na mona likambo bokoti ngoma makasi bino ba artiste belé bokoti mena likambo la dit bokota ngo belé te ben likambo isobe po isobe pa ko le même problème non na si oyebi te biso ba comédien biso tout ozaini elo nyoso tokota ngo comprendre et moi inde tozabwe binabi et dans les CPLang, bas joueurs, bas ébi. Et on a bien mususu, bochango, mais faut bochade pour bolek. Mais tant que tu es au CPL, mais bon, on a des fois faut bocher sous deuxième. Toi bocher deuxième bi, façon pour sauter les bébés que toleki. On reprend. Donc tout les gars, biso ba commettre dans la confilte. Li kambu tout ya ba tout ba kota. Oye senga ki ele ka en huis clos, ele ka en huis clos, nzamba ébi. Ba bande ba meka pas grand pour t'expliquer. Babilo quoi to c'est pas phénomène sobe tu on meka sou muto le quoi pas obanga bimisala ya to comme ça ba ontina suka ya bango nyoso mbale baza bato ba esprit to moni fiston ça esprit le fiston dans libanda et sobe pe même avec un problème moi mais et sobe pe le za libanda zo continue mbo kanga za ngope ka teke biso ba okanga biso te bakanga mututu eza ba ko le liyo lelo siko to yeba na te na mukili bakanga ba chaque jour soko ko le liyo yeba biso bakangi biso yango ezabu. Donc, na ebité on za ma préparer pour na mamande batamuki banguna babunsa mena souhaita te kwelanga mais ya malamu ezaka kenzambe mtabinde to tambola justice eleki tout na mukili zaka ya nzambe yo so lelo kangisinga Micho okanti yo gagner mo bose que justice a danger eza pa nzambe donc tu la justice a nzambe sala et pas bato basala ba campagne bomo vanda po boliala bosela ba campagne et ya mabe atuke loko na bana mutema nzamba futa bino do via moko to kemba poto ebana
quand on est bana pe boto bunda bunda tout laisse parler non laisse bande kono mais bino bo bunsa biso po be sa réputation na biso mais nzamba alim sa bino mais nzamba ote ya bino pe sisi sa nzambe sa na likambo oyo misho question nanga oyo nalingi na tuno sus oyo eza ya motuya soki balobi ke baporte mwana mwasi wana plainte na DJ oyo asali ke dossier oyo ekoma boye plainte yo kozala pour to kozala contre na bien to akuna ta obeta masoya bato na te pour fula bango ya na biso ka justice nzambe ndele kitu on comprend justice nzambe ndeka moi justice biso pesi bino ya nzambe so eza bato bino boloba bango mo basani ba osame justice te justice nzambe ko futa bino do ekofuta bino bolinga te nzambe biso sola chaque jour obuki mabolongo na mutoke kiti ayibike mwana nga sambelaka akota makamna biso. Merci beaucoup Micho, merci beaucoup na baninga nanga nyonso ya poto na poto Arda Touran, Nef Sarabino benganga toujours na numéro na ngeza na écran. Yo pe le lota au télé bandi boy. Faut sambelaka. Po kando baino boy, yo bandi na wa, me bat bakuma olingo lo bulo yebiti. Na banda nanga kala balinga. Yango na lobi kasi. Donc faut prier kaka. Merci beaucoup. Eza conseil na zui yango vraiment Micho, oza ndeko nanga mobali na sepeli makasi. Pour les sénateurs, on essaie de faire. Merci beaucoup. Numéro d'Angana P. Sarabino toujours que 0998 00 243 998 58 50 52. Géry. Tokori Koloba Mukena Géry Aza Awa. Malobi ba artiste na bino nyo so baza sur place nga ikutute la mine no voyo moko sengaki bango ye yo Géry Mbote makasi. Mbote ndoko na ngai. Et na sepeli makasi komona yo. En tout cas bonne mine kitoko toujours. C'est que les années avant que toko peut te dire que c'est que nous avons posé. C'est que nous avons que non, nous avons tous sambe la rana ça que tous à la boye. Donc vraiment nous avons. Na batu ba pembe na biso, hein? Na batu ba pembe na biso, yango ça que tous à la boye. Tala CPI. Merci beaucoup. On décollera CPI, Géry. Beauté image. Cordon en beauté, cordon en Papa Los Daddy. Et puis le Zolo, voilà Keba, bureau Keba. Leader fondé na biso wana Keba. Et puis Rondo Massi Nadine Mamboku, Bambota Mina wana bata CPI donc. Tout le monde a impressionnant par rapport à la sortie à c'est réunion à la presse, na ba comédien, poto sepele longo, impressionnant les années. Vraiment on est sur makas parce que moni nzambo to sambela à long sibiso. Au moni ba lo mo boye likamote bomba nango suka nzamba longi saka. Au moni ba vérité ya na escalier, le côté que na sensière mais vérité malé na escalier peu comme nango. Na bisi ba tuka dash na c'est bon na ba mikolo. Ebite que le kola mande photo nanga na mbanga oza mokola makiki na ngai keba elebite le kuta oya kebele le ki vérité na mukolo makiki ane mukie makiki mukie ye mande pa ki oche ba trouble la ndenge moko boyo nani boy ma ta lelo yo makiki ala sikaka mukolo ye mande fa simana ye merci beaucoup mon makiki penda eza mayele makasi ndenge yo moko lobi conseil ni européen na ba jeune fille o bazola na yo siko eza na poto eza na Kinshasa conseil ni européen parce que mère double gisine ça na kati à Londres na minute aza pena branché na kati na poto conseil ni européen ça bana mike ba jeune fille o nyoso bazoko mimbenga mineur bazo miboma na sima ba âge na bango mais c'est ko tali bien ndoka bazana bango mikolo ti sololo te solol donc pour me dire que quand ça peut ça va fille ça quand les artistes étaient même la vie normale boye beaucoup ça va kamuto moni au ça me doit ça il kambo ils envoûtement ata tout artiste était ata la vie normale ka be yo rana ya moi quartier après ça mbote le ya na mambo na mukie au créer les rêves ko ya la pesa mbote à violer ngai donc vraiment c'est pas bon et ba fi boza la bino hein boza bino vraiment linga bino mingi so boza biso boy to baye ba fa na motala fa muso za mona mukyo benga ngana mo boy o benga be je sais pas na yo no ay moneni parce que na boy comme so kono abenga ngana neuf appel talaka. Vous allez nous excuser pour ce petit retard avec lequel nous allons commencer. Puisqu'en fait, on voulait bien que
que l'intéressé soit là. Mais je ne dirais pas malheureusement, parce qu'il est en route. Comprenez que après la libération, c'est tout le monde qui veut la voir, c'est tout le monde qui veut arracher une petite interview. Il y a les membres des familles aussi. Mais nous osons croire que d'ici la fin de notre activité, il pourra nous rejoindre. Ainsi donc, vous aurez l'occasion de le voir, un homme libre, et donc lui tendre les micros et lui arracher tout ce que vous voulez lui arracher comme impression. Alors, sans plus tarder, je m'en vais donc accorder la parole à Monsieur le Président de notre association, Association nationale du théâtre populaire et cinéma, ANTPC en sigle. Chers amis de la presse, encore une fois, merci d'avoir répondu à notre invitation. Nous avons été ici il y a bientôt un mois ou plus d'un mois. C'était pour vous annoncer d'abord officiellement que notre ami était aux arrêts et nous vous informions du programme que nous avions amené pour essayer pas d'intervenir auprès de la justice, mais pour essayer d'attirer l'attention du public et spécialement de ceux qui étaient chargés de ce dossier-là pour que cela puisse aller un peu plus vite. Nous avons souhaité, d'ailleurs à cette occasion, que son dossier soit traité le plus tôt pour que s'il est fautif, eh bien qu'il soit condamné. Mais s'il ne l'est pas, qu'il soit libéré le plus tôt. Parce qu'il pouvait même faire 3, 4, 5, 6, 1 an sans qu'il ne soit jugé. Et que c'est seulement après qu'on allait savoir qu'il n'était pas fautif et qu'on allait le libérer. Donc, ça allait être en sa défaveur. Alors, nous avons donc, ensemble avec les artistes, pris toutes ces initiatives-là. Nous sommes allés à l'hôtel de ville comme convenu. Le premier jour, ce n'était pas difficile, mais après, nous avons pu rencontrer le gouverneur pour lui dire que nous allions marcher. Mais après plusieurs explications, le gouverneur a dit que ce n'était pas possible compte tenu du climat qui régnait déjà en cette époque-là, après les événements du 19 et 20 janvier. Et en citoyen, nous avons accepté. Nous n'avons donc plus organisé cette marche-là. Dans lequel nous sollicitions au ministre de Justice de faire diligence pour que le dossier de Saï Saï soit vu un peu plus vite au niveau de la justice. C'est pourquoi nous avons vu le ministre de la Justice, vous avez suivi à la télévision, le vice-premier ministre de l'Intérieur, vous avez vu à la télévision. Donc le message, le message des artistes. Et collègues Saï Saï est hors de la prison. Mais nous rappelons encore une fois, si nous nous sommes donnés corps et âme, nous avons dépensé beaucoup d'énergie et tout ce que nous avons dépensé, nous avons sacrifié nos activités, c'est parce que Saï Saï est membre de notre association. Nous ne pouvons pas, en des moments de joie ou de difficulté, abandonner un membre de notre association. Nous avons encore une fois prouvé que notre association existe.
Et je conclus en vous disant que n'eût été le dossier Saï, nous allions démarrer déjà le recensement général de tous les artistes comédiens membres de notre association, pour qu'on ne voit plus à la télé quelqu'un en train de se plaindre, naza malade, mais bazo côté la nga ite banani ba koya côté la yo. En tant qu'association, officiellement un peu tout, partout, pour na Kanayo, il y a difficulté, il y a Isengo, il y a Lisanga, eh bien il faut être membre effectif de l'association. Et tu peux aller aussi à la télévision, dans la presse, parler de l'association. Il y a des détails, et surtout il y a étape mais vous retenez déjà futur maître Elombe. Donc Elombe Azali Azaloko, comme si il résiste na kisi na biso ya nini atikali ou alors bon kisi na biso, et que nous aurons besoin de ces conseils permanents pour d'ailleurs nous défendre, bien que tout le travail. Encore une fois, merci, secrétaire général, vous avez la parole. On applaudit pour le président. Chers amis de la presse et artistes ici présents, le président a brossé pratiquement l'objet de notre rencontre ce jour. C'est de dire officiellement, d'annoncer l'acquittement. Il n'a pas été libéré parce qu'il n'était pas objet d'une condamnation. Il a été acquitté pour insuffisance des preuves. Annoncer, disais-je, l'acquittement de notre collègue, Fiston Mafingalia Saïsa, et d'ailleurs RFI en a parlé ce matin. Et aussi dire merci officiellement à vous tous, comédiens qui avaient montré encore une fois la solidarité qui nous caractérise. Lorsque le comédien se marie, on trouve l'afflux des comédiens en cas de fête. Vous nous voyez ensemble en cas de deuil. On ne pouvait qu'être ensemble en ce moment de difficultés qu'a traversé notre collègue. Donc bravo aux artistes pour cette solidarité qui nous caractérise. Et le souhait est que cette flamme de solidarité ne s'éteigne jamais. Merci à vous, les amis de la presse, qui avez accompagné les comédiens dans ce combat juste. Tous les organes de la presse ont accordé des interviews, ont assisté les comédiens dans leur démarche. Nous avons marché avec vous pour déposer notre lettre qui signalait la marche qu'on organisait. Vous avez été avec nous à l'hôtel de ville, vous avez été avec les artistes à la prison centrale de Makala, vous avez été avec les artistes au parquet, au tribunal, au bureau. Chaque fois que nous nous réunissions, vous avez été avec nous. Vos conseils nous ont éclairés aussi, officiellement. Donc, au nom de tous les comédiens, nous vous disons merci. National, qui a partagé cette douleur avec nous, qui a compris après le moyen de défense déployé par les deux parties que notre collègue était innocent dans cette sale histoire. Merci à tous les fanatiques, à tous les amis du théâtre congolais. Et merci aussi aux autorités. À tout seigneur, tout honneur, nous allons remercier le chef de l'État dans cette lutte de mettre le pays en selle pour que la justice se dise bien. Le combat était qu'il soit jugé au lieu de le laisser croupir longtemps en détention. Cela avait été fait avec diligence, et l'acquittement que nous attendions au regard des faits et des manques de preuves de l'accusation, nous attendions cet acquittement, ça a été obtenu, et nous disons merci à toutes les autorités, parce que là, ce n'est pas Saï qui gagne seul. Ce ne sont pas les comédiens qui gagnent seuls, c'est la nation congolaise qui gagne, car la justice élève une nation. Donc cette justice rendue avec impartialité, avec objectivité, en toute indépendance, montre que nous marquons les pas vers l'avant.
Et nous pouvons applaudir pour le pouvoir judiciaire. Notre confrontation a permis que la lumière jaillisse, que la vraie lumière jaillisse, que toutes les faussetés qui étaient, qui faisaient l'objet de discours dans la rue éclatent au grand jour et que tout le monde finisse par comprendre que ce n'était qu'un canular, ce n'était qu'une machination montée pour détruire l'artiste. En détruisant un artiste, c'est tous les artistes qui sont entamés, c'est la profession qui est détruite, c'est la profession qui est combattue. C'est la société elle-même qui est attaquée parce que l'artiste est le miroir de la société. Donc quand on s'attaque à l'artiste, on s'attaque à l'âme de la société. Donc voilà, nous ne pouvons pas remercier tout le monde sans remercier Dieu Tout-Puissant, qui est le maître de temps des circonstances, qui a permis que nous puissions triompher aujourd'hui. Ceci nous permet, mesdames et messieurs, de dénoncer le trafic, un autre trafic, une autre commercialisation, un autre business qui se crée sur les délits de viol. Nous sommes contre le viol. Tous les comédiens ici réunis sont contre le viol, quel qu'il soit. Parce que nous sommes Congolais, nous sommes frères, nous sommes fils, nous sommes oncles, maris de ces femmes qu'on viole. Le viol est condamné avec véhémence. Nous ne pouvons en aucun cas soutenir, saluer, bénir le viol. Nous le condamnons et nous le condamnerons toujours. Voilà pourquoi nous nous rangerons toujours derrière les autorités qui combattent le viol. Notre pays a suffisamment d'espace. Celui qui ne trouve pas du boulot en ville peut aller cultiver les champs. Le plateau de Bateki est vaste. Le Bas-Congo a suffisamment d'espace. Le Kivu nous offre des terres très fertiles. Le Kasaï, en plus du diamant, c'est une terre arable. Le Katanga également. L'Équateur a des forêts qui ne cherchent que des muscles pour abattre des arbres et planter le café, le cacao, l'arachide et le manioc, j'en passe. Donc, que nos frères et sœurs qui pensent que ternir l'image des autres, chercher de l'argent en incriminant les innocents, c'est une manière de faire. Nous leur disons non, arrêtez cette pratique avilissante et ignoble, allez cultiver le sol, défricher les champs, vous aurez beaucoup d'argent, vous allez gagner honnêtement. Voilà, mesdames et messieurs, ce qui fait l'objet de notre rencontre ce jour. Sinon, vous dire merci encore une fois, merci du temps que vous avez dépensé pour échanger avec nous. Merci beaucoup. Ouais, merci. On continue toujours avec cet élément. Outigolanda, vraiment, mode de presse par rapport il y a événement Outigolanda, il y a président cette monipé assistance. Vraiment, il y a président Ladi et Sobé, Katina Bisso. Président, bonjour. Ouais, bonjour. Ouais, tout le monde s'implique vraiment dans Makambo, Zaki, Asai, Sai, Waza collègue, mais tout le monde sur le mode de presse, Oyo, impression la population congolaise, n'a pas na poto, Oyo, bazotala yo à travers poto na poto. Merci Mingi Papa Nanga, la commission dans Nzambe d'abord, pour nous Sali, nous avons alongwa isika wana pasi bongo, abiso, ndenge bakena likambango, l'équipe très bien, avec ma prévention surtout. Nde sali ke muninga azali banda et puis na remercier pe ba population congolaise banini bande kona biso nyonso tout o ba lingaka ba artiste et comédien vraiment bazaki derrière biso et puis na remercier ba artiste nyonso confondu et puis o bazaki derrière ko soutenir nani aminanga fiston sai parce que moni prison eza esika malamu te. Alors autant que souhaiter tam susu muninga moko aza esika pasi biso toyebi ba place wana eza wa batu bakufaka so mutakufi famille wana ezolela bango nde bayebi pasi oyo bakuta nango soki batu bazobelisa bazaka na sentiment ndenge moko te na batu baza na fete donc biso toyebi ba pasi wana ndenge ezalaka. C'est pourquoi vraiment donc vous avez sengoté ya komona muninga na esika wana donc ngana ko loba elo moko na ko loba elo moko boye donc omoni Jean-Baptiste ayaki na message
Mais Jean-Baptiste le roi Moutou et Katanaki. Vous comprenez? Peut-être comme ça explication est na soukate. Mais j'hésite tellement à laika babeti ma c'était na maboko. Ndé azali na moyen ko expliquer. Donc na komisi nzambe makasi lokola makambango bien que zo comme la biso pe mukile zo comprendre que ezala nango bagé. Donc yango ilo pena na komisi nzambe yango wana merci. Merci président. OK, merci. Tomoni on a esengo lati kitoko neti fête impression les années par rapport à arrestation et sortie à Saïsaï lelo. Naza vraiment esengo mingi na yebi ke nzambe na biso atikaki biso te atikaki mwana nga Saïsaï te tozaki kolela ke mwana na ngai azalaki na ye innocent et moi azalaki innocent naza na esengo na sai na motema penza naza na esengo mingi eloba ko mona ye Saïsaï omoni ke il faut esengo ya na motema ndenge batiki ye ana acquittement ezalité ke asalaka bongo ba condamna ki banga bimi mais abimi peza longi penza ke asalaki na yelika momoko te aza innocent. Et bongo soki balobi lelo ba condamner mona mwasi wana to ba condamner DJ wana mama Shako pona yo lobani pona oya ngai na motema oya ngai oyo bini boyebi na kolinga ba condamner kwa epesa leçon na basi oyo bazosala makambo na basi te ne tokoma biso bana basi ba mama tokoma teka bana na biso basa mombongo ndenge wana en tout cas wana na kolinga ba condamner azo salo mabe soko moni ata lisulongola bwaka lisumu wana monana mais mwana mwasi makambo ya sali nzambe na yendenga akobeta ye lela azo mona ngo esengo mais lobi na ya yebi mokileza munene pe molai yaza na jeune fille mas côté la complicité lemso maman ne mutatindaka ye to ba camarade to nani bato batindaki ba mettre en erreur munene mwana ngai yeba ke ato koti mabonde lindenge na ndenge soko yo moko yeko na mabo ko ya kofuka ma osenga ça pardon te nzamba ko pardonner yote. Merci beaucoup, merci à Didier Nsa tozo continuer toujours na poto na émission avec Arda Touran. Ouais, toujours on continue et Domba qui Klimba qui d'Angola, Nangola pena Ambote Belé, Toza wana bambiaka ba papa, bazana ba na mondeti yani mosiko seka makasi boye poani. Non lobby et salamanante na tambolina mulanga whisky. Banda limete victoire tinanda. Non melanzela nzela et sili menalangwete pona sentiment. Wana azande konanga abimi et ça lui plaisir. Ba témoignage ezabe atindelanga camion zelo nanda kuna yebate. Abi comme tu construis mon frère zoa camion zelo. Vraiment toza de cœur naie to sepeli. Bo bisope wana nazo lobango. Avant bakanga sai nga mercredi bayako yebsanga babi keba complot mo réseau salama entre bakokanga soit yo na sai biso mibale mercredi vendredi bayeko kanga sai donc eza ba click moko wana bazo sala ba nini ko ono bango babonga to kanga bango non to bonga nanu te batika biloko wana siko yawa to sepeli batika biso couloir fait. D'ailleurs, on est des mariés. Tout le monde a dit que la base na biso. Toko keli banda tenani non na lobiango. Soko okato kati soko tika tikango. Ba complot ane sila. Merci. Merci président. Merci que poto bana poto nyonso mbote. Tant yango kala mingte ba propagande, ba élection, bo lelaki trobo ya ko postuler ba voter bino 1.3. Ok, merci. On continue toujours. Il y a Johnny Tsakala. Bonjour. Bonjour. Bonjour, bonjour. On se Non, vous ne savez pas parce que d'abord, on allait tourner.
oza na métier mais comme si journaliste ya on a sepeli na sekina d'abord pour me kotoza usura na yo même to se retrouver na tournage otela lo balanga te que non na comme une émission boye voilà ya on sepeli singa na so seka vraiment sentiment ni oza lango komona presse ba soutenir bino pour na lit oyo ya kobimisa ndeko na bino Fiston Mafinga Saïssa et puis na mukolo ya lelo ya libération na ye. Donc eloko liboso respect na bino bata presse so bolala ki pongi mabe loko bino pe bolamuka ki bo passer ba image bo passer ba message na radio et ça le biso bien pour population ayeba ki ngote ay ko ibanga partir la presse et ça bien makasi population va contribuer be liboso na mama Saïssa faut que bossa na tenzam parce que nous n'avons pas l'ingéniosité à Osaka na prison mais comme Zambé azalaki na biso et ça bien. De la suprême, juste un mot par rapport à Yamarambe ou Toleka. Je vois ma casse, il y a la libération, il y a Fiston Saïssa, et surtout point de presse, c'est l'équipe bien. Et là, on acepé dans ma casse pour la reconnaissance. Il y a des acteurs, comédiens, tout le monde est présent, et l'on peut reconnaître la presse. Nous avons accompagné, on a ramené en sort. Ouais, merci vraiment. To continuer toujours par Aloui à l'ité depuis le premier jour à Maramboti Lelo Mukolo il y a mot de presse par rapport à des comédiens ndenge balité contre violence au Tomoni Penza Turbotali bien par Aloui et Longi ya Esengo par rapport à Longi boyebela ki to ba Marambo zolega par Aloui au Sekanine. Eh, c'est quand même. C'est la rabozala moto, mais mon boy, bon moto là, il y a pas air. Hein, bozana moto, mais bon moto là pas air. Faut beaucoup comme 9h30, 15h, pas bêtis siffler. Boza obligé bobima. Donc, mais c'est ngo. Justice et mon ani, rétablir vérité. Pendant les débuts, tu es innocent. Il fallait aussi procéder pour procéder on aider na batu musuku baki makambai baki mamongote donc on a musique pas comprendre que Fiston Saïssa était innocent et on tolbi slogan na biso ezali jamais to violent. Bien et fini bien et c'est Ngwezala qui a représenté bino émission Oyonde Zala toujours www.potonapoto.com. Il y a la mine de vos journalistes du Saint-Esprit Pembe na mona ba beauté image na mona ba Alpha le sage na mona susu mère Flossi belle motema ya journaliste du Saint-Esprit maman nanga Marie de Mol Fouka nakata Marie de Mol Buka nakata Montréal na moni susu maman Toussembala maman moko mala maman na merveille na maman na crispé vraiment na pesbino bambote bisika bozali donc monsieur Sili fatigué depuis lobby bon mon elonge kondi pour na kana bimisa bino élément oyo donc vraiment te présenter émission oyo Arda Turani un mot kakandezala. Merci beaucoup, merci à tous nos fans de Poto na Poto, merci à mes fans particulièrement de la France, Didier Nsa, Vienanga Moko, vraiment brassard nangai. Merci à Lamine Ndovo, merci beaucoup à Beauté Image, à Augustine Sawe, la mère double, oh ya salike, ba maman, oh ba lingi lisungi, ba maman pesa solution na katia Kishasa. Merci beaucoup à Julie Appel, la supérieure. Donc merci na Binonyo Sobo Benga Biso na 09 98 58 50 52 00243 09 98 58 50 52 un numéro Nangamoro Arda Touran donc Noroyambabino. Au revoir, on se retrouve prochainement avec vos émissions sur Poto na Poto. Bisous. Voilà, bisous Kande Zalaka, merveille Diambo, la crème au chocolat, Géraldine Suika, Balobi, Rihanna d'Afrique, autrement dit, Rindenga la Bengakaye, Bombi Hiroshima, Djibril Ekita, Diazagina la caméra, Oyo, Ndezala, toujours la mine d'Ovo. Oyo na oyo kokanité Adam Suluzolo mwana suka nzambe akozala toujours na lit ya komba oyo parce que basala kere baliaki na Yesu mais bayebite ke Yesu bazalaka na Jésus bayebite ke Jésus donc Yesu na bango yeyo Adam Suluzolo mwana suka ya nkolo oyo alingaka bino mingi vraiment Cornélie Dipenge pot de fleurs il y a Londres namoni lisusu
Rite Katondi Lubanza dio artiste moko azanaka à Paris wana na pesio mbote ezaki affaire na bino Hervé Oro Ans Luzolo Mike la Duchesse José de Londres Sida na pesio mbote vraiment Charlie Malula ya yemoko Sida donc na pesio mbote elo ni esila ate oh elo ni esila ate elo ni esila ate elo ni esila ate esilit